na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza mosali nzambe un missionnaire oya tia na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atia na bamboka lokola ebele o to sala ba campagne ya makasi o peto mona pe loboko na nzambe pe bitumba makasi kasi nzambe alongisa biso na ba milieu lokola bakikonka na ba Congo central pe partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza mena na niveau ya États-Unis a osala nzambe donc to banda na bazamba mais lelo nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon studio mosala nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel. Est-ce que Balongi Bazali présent? Est-ce que Balongi Bazali vivant? Est-ce que Balongi Bazali la moto? Alléluia, alléluia, alléluia. Belle semaine ya ngoya koki. Trobaka dali semaine ya kokumi sanzambe. Semaine ya kopesa adoration. Semaine ya kopesa témoignage. Totato la monnaie na nzambe. Monnaie na nzambe katongo na biso. Bolamu na nzambe belle mezali belle loba amen. Loba amen. Est-ce que Balongi Bazalanga? Est-ce que Balongi Bazalanga? Trobaka que si ton Dieu est mort et c'est le mien. Si ton Dieu est mort, essaye les miens. Ce qui nous a mené à Koufabe, meka ya balongi. Alléluia. Ce qui nous a mené à Salakate, meka nzambe ya balongi. Parce que nzambe ya balongi azaliko sala, azaliko bikisa, azaliko kangola. Tolobaka tango na sebele yambo toko ta prière. Tolobaka déjà avant toko ta prière. Nzambe wana azali déjà prêt. Tant que bon de la katosili saka, tu le témoignage et zalaka. Alléluia. Est-ce que balongi bazananga? Le sambo non se balongi belme et de la accompagner la puissance en ça et la accompagner la gloire en ça. Bible dit que l'Éternel a fait pour moi de grandes choses et nous sommes de la joie. Yango belme Seigneur, nous sommes de la joie. Tu le bon année bisika tozali. Tu le bon année bisika tozali. Belme tu le bon année bisika tozali parce que mbula sika makamba sika. Ouais zali mbula sika makamba sika belme. Zamba lola mona balongi nyoso akata makamu na bino belme balongi belme ayoka lo sambo na bino nzamba balongi belme asepelisa bino bisika bolela kimbule leka kibelme mbula oto biko lelezate. Est-ce que balongi bazana ngai? Est-ce que balongi bazana ngai? Mbula oye leka kibelme bisika be sheke zalaki trobi mbula oye zali mbula be shekite. Est-ce que balongi bazana ngai? Tika nzamba lo belme pambo na biso to uti prière à 50 jours na 50 jours à prière belme to utaki bolamu na nzambe ezali ebele yango tolobaki mpe leme tokoti na betapa batémoignage tokoyoka batémoignage bolamu na nzambe oyo nzambe asili kosala kati na vi na biso oyo nzambe asili kosala epa bana na ye. Est-ce que balonge esi bapartage? Est-ce que balonge esi bapartage? Est-ce que bafani esi bapartage? Bien-aimé Seigneur, est-ce que c'est pour partager? Tika Yesu Masia azwa lokumu pamba te nzambe aza malamu kati na biso. Bien-aimé Seigneur, to récolté batémoignage ebele na ba témoignage to récolté belme Seigneur trobi to kolekisa ndambo na bato oyo nzamba azali kosala bolam pe na bato nyonso oyo esengalaki bo témoigner oyo nani tosoyi na biso te belme Seigneur tosengi na biso to se disposer de manière à ce que tango oyo tokotémoigner topambola libota ensemble. Belme Seigneur na inebisa biso eloko moko oyo ezali très important. Prière ezalaka ne bandeli nango ezalaka pe na suka na yango. Moïse amataki na montagne pendant 40 jours ya prière. Après avoir kosambe la bien Seigneur akitaki. Eli pa kendaki après 40 jours akitaki. Ça dit kozali kolo tango bondeli tango pe akokite zali. Parce que tango ya kokita be ezali tango wana yango totato la kamone na nzambe. Et dans les temps où on a gloire dans Nzambe se manifestaka et comme il temps où on a ça nini oyo Nzamba sali kati na yo nini oyo Nzamba sali komoni sa kati na mwe na yo belle beto soit qui tango ebele ya kobondo le pai na Nzambe te luka ki elongi na Nzambe kati mabondeli pe to nimike Nzambe wana beleme alakisi biso fidélité na ye Nzambe wana alakisi biso bolamu na ye Nzambe wana alakisi biso ba grande chose na ye. Bible na biso na Psaume 95 yambo to kota na témoignage. Bible dit que venez chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au devant de lui avec des louanges. Psaume 95.
Faisons ressentir des cantiques à son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu. Il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre. Alléluia. Car l'Éternel est un grand Dieu. L'Éternel est un grand Dieu. Il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main la profondeur de la terre. Ça dit bien, mes seigneurs, nous devons savoir que la terre a une profondeur. Mais la profondeur de la terre est entre les mains de l'Éternel qui est le grand Dieu. Le bas, amen. Nous devons savoir que le Dieu que nous prions, il n'est pas un petit Dieu, mais il est un grand Dieu. Tant qu'on a dit grand Dieu, cela veut dire que Abengami pour la Kosala Makamineni. Il y a un peu de motomo comme le Moula 2021. Il y a un peu de Nzambe à Bikamo à Kosala Makamineni pour Nayo. Est-ce que mon longue a Zanangai? Et Zalim Moula à Makamineni. Il y a Makamike, Mike, Dotikali, ma petit Dieu. Ma Dia, Pama, Banzama, Mike, Mike. Mais Nzambe, la mission d'Ali Nzambe à Mounene. Le col Azali Nzambe à Mounene, bien, mes seigneurs. Toyeba yango bien. Azali Nzambe, Azali Kosala, Pema Kamamineni. Le bas, amen. Yango bien, mais Tokoyoka, ma témoignage. Yaba Kamamineni, Oyo Nzambe, Asili Kosala. Katkat Momo Yabana Naye. Ma profondeur, Oyo Nzambe, Asili Kosala. Katkat Momo Yabana Naye. Pambata Azali Nzambe. Babi, et les sommets des montagnes sont en lui. Babi, que les sommets des montagnes sont en lui. Babi, que les sommets des montagnes, l'icolo couille dans la montagne. Babi, Ezali Aye. Ezali Bisiko Nzambe Avandi. Nzambe Nabiso Avandi l'icolo. Azan Nzambe a sete. Azan Nzambe a aigle. Belle mais Ozali aigle. Parce que aigle a volé à l'icolo. Aigle a kedaka à l'icolo. Le bas amen. Le bas amen. Aigle a lié à la sete. Aigle a lié à l'icolo. Aigle makamune à l'icolo. Yango belle mais Ozali aigle. Oyo Nzambe a siliko telebisa. Tango koki belle mais Seigneur. Mbula oyo 2021. Ezali mbula oyo belle mais Seigneur. Okomona kembo na Nzambe. Yango tozana esengo lelo belle. Yakotato la monene na Nzambe. Pona oyo siliko sala kato mo na biso. Bato bele bakotato na Nzambe. Na ebi ke belle mais ekolendisa yo. Yo pe oyo zana témoignage na to soni na yo te. Bongisa témoignage na yo. Tolobaki to komi na face ba témoignage. Bebe boyo kama kamili Nzambe asali. Oyo ka bolamu na Nzambe parce que bolamu na Nzambe le mesalier belé. Kaka don mo na biso. Alléluia, Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Bande ko so na foi na Nzambe. Totai na Nzambe balongi. Azali Nzambe de se vakate. Pe akopa mo na biso. Pe akomoni sa makate na biso. Est-ce que balongi bazananga? Nazo mo na milolo ya balongi te. Nazomona milona balongi te. Est-ce que balongi bazali longola ngai? Est-ce que balongi bazali présent? Est-ce que balongi bazali opérationnel? Nzambe oyo azama na mbeleme. Tolobaki mbulo tokotika te. Tokokende kino na suka. Kino kembo na Nzambe beleme. Ekomonisa makati ba vi na biso. Kino kembo na Nzambe ekozala la réalité kati ba vi na biso. Parce que Nzambe akosaka te. Parce que Nzambe azala ba moi. Parce que Nzambe azali vivant. Bien le Seigneur. Tobondeli pendant 40 jours. Pendant 50 jours liboso na Nzambe. Pe tonimi ke Nzambe wana azali Nzambe akitaki asalaki. Yango beleme tolingi toloba mingi te lelo. Tolingi beaucoup plus beleme. Bandeko bo bandako tato na Nzambe. Bandeko bo bandako témoigner Nzambe. Pamba te bolamu na ye ezangi suka. Est-ce que balongi bazana ngai? Beleme komita muto tato na monene na Nzambe. Kafat mo na biso. Alléluia, Jésus-Christ Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Yesu azwa lokumu, Yesu azwa lokumu. Tomoni déjà toi maman na biso na ligne, maman na biso kuna maman Rose. Allô, allô, est-ce que maman Rose allo na biso? Allô maman, est-ce que vous allez na biso? Allô? Allô, namoni technique est mon boulot wa zelato to salato bande l'appel ango. Tozo bande l'appel ango. Bele metomaki to yoko tato na monene na Nzambe. Balongi no sobo la brancher et comme tango ya édification. Tobaki tango to yoko bonde epai na Nzambe, balongi basambe la rasambe la kaka te. Balongi basambe la pe batato la. Ça dit moto nyonso zo bonde epai na Nzambe, tango luki Nzambe na kati ya prière na yo beleme. Tango ezali ya kotato la pe ezali loba amen, amen, amen. Allô maman boni kuna. Tozo ka sona se makasi de éviter pourquoi? Pourquoi ce dans assez? Allô? Allô?
Allô, maman Zo Kangai. Allô. Allô. Bande retour là, pas problème technique, toujours bon ça. Bolimbisa toujours landa muke to yeba. Problème c'est exactement wapi. Ah, là mon épée c'est ce que ça va. Allô, maman? Allô? Allô, Boni Kuna? Oui, c'est ça, madame. Alléluia. Est-ce que ballon qui basa nangai? Est-ce que ballon qui basa nangai? La moni siko ici madame. Nzamba zo loko maman. To sepeli mingi ko zo appel na yo. To sepeli mingi ko yamba yo 44 nesika oyo maman. Léo na se réservé ko le ba mingi. To taïga la verset mon quoi wa. To diga que l'Éternel est un grand Dieu. Il est un grand roi au-dessus de tout le Dieu. Il tient dans sa main la profondeur de la terre et les sommets de la montagne sont à lui. Yango kaka totangi kaka maloba nzambe tomoni oyo tokoloba te lelo parce que toana posa totombola nzambe bible elobi ke tolongaki satana na nzela batémoignage mpe na nzela ya makia na yesu kristo e tonimi ke témoignage ezalaka arme témoignage ezalaka arme na combat spirituel ntango toali kotatola monde na nzambe wana satana azali kodiminue mpe pouvoir ezali kokweya yango toyambi lelo mama na biso toyebi te mama kombo nani epuis mama obengi biso apartir awapi tosoni apartir awapi ngai nabengi na parti ya Colorado. Mama za na Colorado, mama kombo nani? Nabengami na kombo mama Marie Rose. Amen, amen, mama Marie Rose. Mama Marie Rose, mama Molongi, nzamba pambola ona kombo na Yesu Kristo. Amen. Toyambio do na kati ya prière na biso, tolobaki tokoti na semaine ba témoignage. Ozali motali boso tozo ya malakata ya témoignage na biso bolamu nini oyo nzambe asaleli yo balongi bazali kotana nene mona balongi nazomona bino te na santala ke balongi bazana biso est-ce que nene mona balongi bazana biso yebisa balongi nini oyo nzambe ya balongi asali kat na mo ino pe na libota na yo. Merci moto na nzambe papa Daniel Évangéliste Matondo oza moto na nzambe na benga kwa moto na nzambe Lombe. Amen. Nzambe ya balongi asaleli ngai makambo ya minene yango nalingi na témoigner ye. Alléluia. Soki to témoigner te bato bakoyeba te ete nzambe oyo tosambelaka oyo ya balongi asalaka. Alléluia. Jésus Seigneur. Alléluia. Gloire à Dieu. Napesi balongi nyonso mbote baoyo tosangani na bango na butu ya lelo. Amen. Balongi nyonso mbote na bino. Naza na témoignage mibale soki ntango ekopesama tokoki kotatola soki ntango ekopesama te tokopesa moko mpe moko tokopesa na nsima. Okay. Nazobanda na témoignage oyo ya liboso ya prière à 40 jours. Na prière à 40 jours ntango tokoti prière papa apesaki message baoyo baza na bato na Congo bapesa babela mbela na Congo po bandeko na bango bakende na bapaster oyo bazali kuna na Congo bakende kolela mpo na mabota. Nazalaki na problème ya koko na ngai moko banda azalaki jeune fille atungisamaki na bamiome wana etungisaki ye ntango molai banda azalaki na 13 ans. Na 15 ans basali ye 15 ans esili ayoki bien na 16 ans ezongi tobalika kosinquiete miome yango basalaki me siko ndenge nini ezongi lisusu boye tozosambelaka nzambe me miome ezongi kaka tozongi epa docteur alobi te mbala oyo soki tosali ye
tokopalola bisika wana misu nango ezalaka comme ça po ekufa libela mwana oyo azwa kimia baye kosala ye mbala ya mibale docteur aya confirme biso mpenza alobi ke natumbi baplace nyonso wana oyo misisa nango ya mike ezalaki po te ekozonga lisusu te lokola nasali boye wana docteur salobi wana docteur wana moto alobi bongo tozongi na ndako tovandi mbula moko mbula ya mibale abandi susu makoko libumu pasi baregle komo comprime oso namoni mpe nazosenye makasi nakende classe ndenge nini naza mpenza na pasi boye kovanda na baninga na classe ezopesanga pasi tata nzambe bongo myomango oyo ezoyoka te ezotika te ezosila te ezozonga na ndenge nini mpo soki basi basali opération oza mpe mwana moke opération ya boye tobondeli tata nzambe yokela biso mawa mwana moke boye bamiomi ya boye ezobimela wapi munganga confirme biso ke asa azikisi bamisu nango wana ekozonga lisusu te tondimaki munganga sikoyo ezongi lisusu sikoyo tondimi susu baminganga te tozotalela sikoyo nzambe ongo ntango tokoti priere ya 40 jours ntango papa apesi consigne wana alobi ete bapaster bazokende ngomba bino bao boza awa soki boza na bato kuna na Congo botinda message base prepare o bakende na ngomba po bapaster baza disponible kuna bakokende na bango ngana bengaka mokolo ya liboso na juillet ya mibale na juillet ya misato natikeli ye message ala ekoyamba alobi nazalaki na egate yango namonaki message ayanolinga alobi tosololi nabi ndenge misuka alobi mama nga kutu nasi na lembi na ngai kutu na bamiome oyo bauti osala ngai opération bauti kosala pota kutu efungwamaki nango libumu na ngai ndenge eza bo eza polele docteur alobi kutu natambolaka na babisi te nasalaka mouvement makasi te mpo soki moto atutinga kaka boye libumu na ngai eza nango na sécurité te donc pota oyo bapasola ya kati ya likolo awa eza nango ya kokangama te eza kaka polele ya solo alobi ya solo saint esprit elobeli ngai me kaka oyebisa ye likambo oyo yo oza nango awa na balongi biso awa toza na programme moko paster apesi mbela na bao nyonso baza na bandeko na kine soki bakozala na esengo ya kokende ngomba bakende na bapaster bazokende ngomba po bazokende kolela po na biso awa pe na babota na biso eza na Congo. Alors yo eske okoki kokende alobi na ngai mpo nalobi makoko nga na okenda nga kasi ka transport nga abile nga na koluka transport na kopesa yo ndima soki yo ndimi kaka na motema moko kokende nga na kopesa transport yebisa mobali na yo basolo na mobali na ye mobali na ye alobi nga na kokanga nzela priere te okende atindeli nga message alobi mobali na nga alobi na kokende nalobi ok nzambe azwa lokumu bongo tobongisaki transport bakendeki na ngomba balongi paster Josué oyo bazalaki na bango elongo abi po beti yo kokoka ye alobi en tout cas naza déterminé na kokende donc mobali na libéré akende montagne cependant kazaki na pota ya miom oyo pe kangami te donc na kata pota na ye na miomi na ye wana bakataki bibumu mobali na permettre ya kende pe ye moko pa biki akokende prière ye moko pa azalaki déterminé. Alléluia. Bandeko bozona d'abord comprendre bien nazobeta moi c'était parce que makambo tolo bezali tellement sérieux et pour édifier biso makasi pe tant d'aller mosambela awa tozala na équipe musu na Congo kuna tozala na pasteur Bruno tozala na pasteur Josué tozala na pasteur José bazala ka misato ba pasteur oyo tant biso tozala na prière awa bango be kuna bazala na prière soki to sambela baka o esengaka ya Congo na awa tozwaka bato o baza kuna bango bazwaka bango bamataka na bango na montagne
wana biso tozosambela awa bango bazosambela mpe kuna soki bakamusu eza na kati ya bandako ndenge tozo bakisi ndenge tozo biloko ya ndenge na ndenge awa oyo esengi moto akende kosambela mpe kuna na Congo bango baza bakomando oyo totindaka bakitaka kuna na terrain mpona kosambela biso tozosambela awa bango bazosambela okoyoka batémoignage ya makambo ndenge na ndenge mpe yoka moko batémoignage yango oyo mama azali kopesa biso no biso bokomprendre te biso toyaki na prière awa mais na Congo tozalaka na équipe oyo soko olingi bandeko no bakota prière na yo bandeko wana soki bazwaka bango bakela bango prière kuna na montagne mpona kose soutenir biso nyonso tika ete nzambe azwa lokumu mpona bandeko bayebi malamu te ntango so bakutani na biso lelo bayebi explication te mama topesi yo maloba okontinue makambo nazoloba. Merci. Ntango oyokani andimi akende wala natindi tike azwi tike paster bapesi bango baconsigne mpe ndenge bokosalela ezala na tike na yo ezala mpe na mai ya komela ezala mpe na mwa eloko mpo tokokende nzela eza molai tokokende bongo bakamatanaki bamati na bitabe bakei na bapaster bakomaki kuna nzambe mpe asaleli bango bien ke balingaki bakutana na riske me lokola bazalaki na nzambe elongo nzambe epargnaki bango na riske wana nzambe akomisaki bango na destination kino babondelaki nzambe wana na mangengenge bakeske omonte na mangengenge na mangengenge Hallelujah. Yes. Bakomi kuna balalaki kuna babondelaki butu mobimba kino na tongo babondelaki tango bandaki kobondela na bengi nazozwa bango te na bengi paster nazozwa te réseau ezalaki mobulu mpe lokola bazalaki deja bakotaki na dimension ya mabondeli bayanolaki te. Hallelujah. Tango bakomi kozonga nde bamoni bamessage na bandaki kotinda bappel manke nde babengi ngai balobi toza na retour sikoyo me toza susu na charge te yo zela biso soki tokomi na bandako tokobenga tokoyebisa yo nini oyo eleki esika wapi towuti koluka nzambe. Hallelujah. Bayaki na ntongo nango etani babengi ngai balobi ete tozongi na tuni boni nzoto okiti malamu alobi makoko nzambe asaleli nga makasi oyo nazalaki nango paster Joshua azokamwa nga nazomata liboso na bango bazokamwa mpenza nzambe nde moto apesaki makasi Hallelujah. bongo esika mpenza biso totelemeli lelo mpona kotémoigne ntango azongi avandi asali presque 1 mois tobandaki kosolola te na mikolo wana kaka moko mosusu nabengi ye lisusu ngabi oboni oza silence boye abi ote naza na nga bien ngo na nsima ya mikolo 2 mois 3 mois abengi ngai alobi ye kuta abengaki ngai te leki nene moto abengaki ngai oyo yaya azosala bamalaise vraiment azozala nzoto malamu te ngai mpona nini eske ake komona munganga te ye alobi oyo te akeke komona munganga te ngai mpe natiki na ngai namoni mama na ye nabengi mama na ye mwana kuna nayoki aza nzoto malamu te alobi mikolo oyo azozala bien te nautaki kuna lobi me natiki ye mobali alobi bakokende hôpital comme ça bongo batala ye ntango bakei na hôpital na mobali na ye docteur azoyebisa bango ke aza na retard ya 2 mois. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Azaki na problème robota. Bien. Aki na problème robota. Bamiomi wana dérangeaki ye vraiment ntango molai. Bamiomi kanga ntango molai azalaki na problème robota. Tango bakei na montagne babondeli epai na nzambe azongi akomi na bamalaise et par conclusion bakei na hôpital akomi na zemi eza boye te eza bongo. Alléluia. Nzambe balongi aza malamu eske molongi moko akolanda ngai eske molongi aza connecté bebe sene naza lelo beleme tokoyoka makambo ya ndenge na ndenge beleme oyoki deja likambo na basali ndeko oyo azalaki na problème ya kobota nini bandaki kotungisa ye ezalaki bamiome balongola ezongi docteur azwi décision ya kotumba yango kutu bien nazomona balongi deja solo bakomi koréagir batala balongi ya solo si balamuki alleluya eske balongi baza na ngai bien balongola boye ezongi bien seigneur docteur a promettre même ke mbala totumbi yango ndenge totumbi yango bongo beleme ekozonga lisusu te beleme docteur alobaki me bamioma ezongaki lisusu. Mais bien le Seigneur, tant qu'on passe l'opération, accueillir montagne dans l'opération, n'importe opération, les lobes dans les place wana,
bato balingi ba raison bele betoko koma en après mais akei l'hôpital tango azongi akei l'hôpital bakeyebisa ye kaza na nzembi oh nzambe aza malamu mama loba na biso na lekoteki ndenge nini allô maman allô allô tomoni connexion de déranger moke allô maman allô lisolo komi kitoko bele me telefone kati tokozongela ye eske balongi baza na ngai eske balongi baza na ngai bele me tomoni ndeko apesa explication claire ke bamiongo ezalaki na kati ya libumu basali baopération bamiongo wana esilaki te mais bele me après cela qu'est-ce qui s'est passé ndeko oyo alekaki na baopération ya basorti nyonso histoire oyo eza molai parce que bakati yango na mokuse bien-aimé Seigneur, ndeko oyo tango prière ekoki. Mama na ye oyo azali awa na poto. Lokola azalaki na prière elongo na biso. Posa ezalaki nzamba sala kati na mwana na ye. Ayebisi mwana na ye bakende montagne, bakende kobondela. Bien-aimé atindi bongo. Bozoko se souvenir. Tobetaki sete awa. Tolobaki to mesala kotinda bambongo na Kongo ya babona ne. Mais to bosa na ke foto tinda kabe bambongo batu bakenda ka ba retraite. Batu bakenda ka ba prière. Parce que l'autre ezali motuye bele mais ezali koluka nzambe soki ozalaka na autorité moko boye na kati ya libota no parce que eza bapambola oyo lelo yebaka autorité oyo nasalela yango na sasa malamu mpo na osunga libota na yo eske molongi aza na ngai eske molongi aza na ngai mama abengaki mwana mpe ayebisi akende eloko ezali kokamwisa biso eza nini mwana azalaki na kati opération bawuti kofongola ye libumu libumu ezalaki ya kokangama te mais bien mais atamboli banda boulevard tina mangengenge trajectoire ya toute la journée oyo bozotambola journée mobimba bozotambola na makolo ye ndimi atambola yango beleme mpo nani akende kobondela nzambe aza bien alleluya mama connexion ezosala mobulu wana eza satana nalingi osala bagene na ye biso tozozwakaka message na biso alleluya eske balongi baza nanga beleme ntango sekoki nayebi ke beleme zala branche parce que ntango topesaka batémoignage eza ntango bamiracle se déclenchaka c'est-à-dire eza ntango nzambe alingi adéclenche miracle kati na yo tolingi tomoni soki beleme nzambe asalaki mpe nzambe azokontinue kosala mpe nzambe akosala katikati na yo yo oyo aza na situation oyo ya makambo kobota ya makambo bamiome yaba yango beleme témoignage oyo ye mpo edéclenche miracle kati na yo tolobaki nzambe balongi aza nzambe masolo te tokobondelaka te mpo tokende kolala pongi mais tokosambelaka mpo tomona nzambe yango beleme seigneur mpo kotatola nzambe yango mama pesa biso témoignage na yo olobi ke ntango bakende hôpital baketala boye akomi na zemi ya akomi na zemi ye abombelaki ngai me ndeko na ye moto ayebisaki ngai ke aya ndenge aza boye aza na retard oh jésus christ seigneur nga bongo mpona nini te ayebisi ngai oh jésus nayebi na ngai te ti mokolo tosolo na ye moko na bi yo so change aseki kaka kikikikiki na bibao mpono oyebisaki ngai te abio nazoyoka soni ngabi te oyoka soni te eza fo totémoigne nzambe makambo asali oyoka soni te nzambe aza na bomoi eloko tolukaki nde yango wana sikoyo ozoyoka soni te nzambe alobi soki oyokeli ye soni ye mpe akoyokola soni fo totatola monene na nzambe oyo asali kati na yo nde yango wana ti sikoyo azokoba vraiment aza en bonne santé aza koévolue miome ebongwani mwana donc témoignage epai na ngai koko vraiment ezalaki na ngai esengo mpo ntango ezalaki kopesama te mpo toleka totatola me lelo nzambe apermettre totatola epai ya balongi mpo toencourage bao mpe baza na basituation ya boye mpo balemba te bazala kaka ferme na nzambe wana aza nzambe asalaka mpe na ntango na ye ndenge nzembo oyo tozoyemba asalaka na ntango soki ntango na yo ekoki nzambe akovisite yo mpe okotatola monene na nzambe alleluya bemele seigneur tolandi témoignage oyo eloko nini tokoretire lokola leson
ndeko anyokamaki ntango molai na kati ya libala na ye mpe na ntango molai oyo anyokamaki ezalaki kaka makambo bamion balongola eboti ils ont compris que bel et Seigneur etikala lisusu makambo ya normal boye te il a fallu qu'on compte la profondeur mpona koluka nzambe. Il y a des situations où ils allaient kokanga biso, où ils allaient bloquer biso. Mais bien, mais aux hommes on a des situations où ils ont bien été, mais au semble la caté. Aux hommes on a des situations où ils ont bien été, mais ce qu'on a occasion, au tika moka geleka. Au sepela côté, au téléphone na théâtre, au téléphone na Facebook, au téléphone na YouTube, na makamoko ko apporter rien, aux hommes c'est la montant. Ce qu'on va dire théâtre, pendant la première épisode, il y a 35 épisodes, aux à l'aise. C'est pendant que bien Seigneur, et ça na makambo et kangayo et ça na sans solution. Ça va s'opérer cette occasion à prière, mais yo ils ont les colocs à boy. Pendant yo nous ça na okaka ndengwana. Bien Seigneur, on a la prière comme motiver les bottes à yo. C'est quoi bonne année? Bonne année, t'as la bonne autotini la bonne année. Bonne année, bon mais la coca. Mais on a incapable de continuer à $10. Mouta qui de prière. Au cours de ça la côté. Nous avons battu bien Seigneur. Faut que ma commence tout ça la ça ma belle awa. Et ça, ma comme ma futilité. On peut investir dans l'autre, on peut apporter l'autre côté. Éviter d'investir dans l'autre, on peut apporter rien. Même la carte à moine, même la carte à libota, éviter d'investir dans ma cambo, on peut apporter rien. Parce que tu vas dire, si tu as fait ma salama, éviter d'investir dans ma cambo, on peut apporter rien. Maman a besoin d'investir. A bien dit, moi, et l'autre, c'est pas les singa, moi, qui d'accord. Bah, c'est mettre en accord. Mobile, les choses sont d'accord. Bah, c'est mettre en accord. Lorsque deux personnes s'accordent, la chose va dire que senga et que pesa me la bango. Il y a que moko ya support ya prière et ça dit que s'accorder. La nanga imala. Lorsque deux personnes s'accordent et l'autre va dire que senga va kozwa. Prière et ça oyo kanisakate. Prière et ça kolobate. Qu'on s'accorder, ça donne la force à la prière. Est-ce que motomoko ça n'engagne? Prière faut y bien et comme à l'efficacité. Lorsque deux personnes s'accordent. Et ça dit moka belema. Prière est comme à l'efficacité lorsque vous avez la foi. Parce que la Bible dit, c'est la prière de la foi qui sauve les malades. Il y a pas que la prière est un bout de la foi. Ceux qui font exalter, prière est un partité. Ceux qui vont s'accorder, prière est un partité. On va s'en engager. Mais tout devons savoir que nous avons besoin de rester dans le pays. Yango bien Seigneur, tu dois encourager mon tomoko. Tant que tu as un moment de prière, il faut bien me télémaka. Côté le maka yo côté, télémana libota na yo. Tant que tu vas de combat que les requêtes dans la montagne, me motiver libota, ba que de prière. Ben me boyo qui témoignage. Boyo qui on zamba sili ko sala. Na moba ina ya s'accorder. Na moi si va s'accorder. Moi si vous me dala ko fongama. Mobala ngolo bani. Yo mutu bo me dala ko fongama. Yango prière ngo zo ke sala ndengni. Est-ce que ça va comment on a télé bo me dala ko fongama? Il y a des gens comme ça. Au niveau de ta prière, on va décourager. Mobile nous a découragé. La prière, on a nos gars à Gangaka. Bamakabno Salaka Salaka. Toi qui va témoigner à Belmé. Bato Badalek au découragé. Le loi comme il sans ensemble. Yango Belmé Tigana qui s'amoutumoko. Yoro Badali ko découragé. Yoro Badali ko empêcher. Tigana Bisayo. Bato Badali ko empêcher. Baroya ko fuka melanzambe na yo. Bato Badali ko empêcher yo. Bakomona kembo na zambe kat na fina yo. Yango Belmé ko landa mutumoko te. O Badali ko empêcher yo. Azala muninga na yo. Azala mwasi na yo. Azala mobile na yo. Azala camarade na yo. Azala soki na yo. Belmé Seigneur moto nyoso. O Azali ko décourager yo. Belmé Seigneur. Yeba ke nzamba lola akokuta na ye. Est-ce balongi basana ngai? Est-ce que balongi basana ngai? Belmé to ngeki encourager biso to tele na kati ya prière. Si quand tu es dans le coup parce que pas il y a une impossible réalité. Yo ça la problème nini. O ezo tungi sa yo. Mais tu gagnes biso belmé. La solution est là. La solution est disponible. Est-ce que mologa zanangai? Si quand tu pas mula yo belmé. Nzamba lola ko sakate. Akokata makamuna yo. Pe akosepelisa motema na yo. Belmé 2021 et ko lekate. 2021 belmé zali ya yo. Si quand tu belmé o saisir par la foi. Pe kembo na Nzambe ko déclencher miracle kati na yo. Oh prends ma mio. Oh prends ma kobota. Belmé batisi ba botia ba botia belé. Ba o bazana biso ba zo pesa ba amen ba boti. So que pena le boti te belmé o kobota. To monite pourquoi kobota te. Ba bazana biso ba gina papa ba mio o zo mona ba amen wana. Ba si ba mio be sila ba zubana. Belmé sene yo pe ko sila parce que Nzamba lola ko sakate. Azanzambo azana bomoy. Est-ce que molongi moko azana ngai?
tolobaki bien aimé toye na internet kolakisa bilongi te mais toye kosambela nzambe aza na bomoi toye kosambela nzambe aza vivant yo mpo kotatola monene na nzambe o nzambe azwa lokumu bien aimé okoyoka batémoignage bien aimé mpe chaque témoignage tokodeklare likolo na biso yango bandeko nyonso oyo baza na problème bamiome bapaa balibuma mbwana bobongisa mai na bino tokobondela mpo na bamai wana mpe bien aimé kembo na nzambe kokota kasi na yo topesi témoignage oko tolendi soki nzambe azosala bien aimé bana bakomi deja ebele na poto bakomi ebele na afriki bazali ebele na Europe batondi ebele bisika soleki bana batondi ebele eko mpe ntango na beleme eke nzambe asalela yo tika nzambe alola pambola yo mama na biso nayebi te soki oza likambo so akobakisa concernant likambo etali oyo mwana azwaki zemi mpe kino ndenge ezali koevole malamu kino mokwa lelo estce conseil nini oza nango ya kopesa bandeko bazali kolanda biso mama na biso Rose mama molongi mama alembaka te ntango nyonso na kati ya mabondeli nzambe apambola bisika ozali kuna na Colorado nzambe amona bino bandeko za Colorado nzambe apambola bino na kombo na Yesu Masiya. Amen papa. Nalingi nayebisa na bandeko baoyo tolandi témoignage oyo tolendisama na maloba nzambe mpe na kobondela maloba nzambe oyo tozoyoka na kati ya priere na nzela na mosali na nzambe tosalela yango totia yango en pratique mpe tozala na kondima mpo bible elobi les justes vivront par la foi soki kondima eza te ate ozosambela okomona eloko te. Soki totie kondima tolandi maloba oyo tozotanga na biblia tokomona nkembo ya nzambe tolemba te tobondela kaka mpe mpo na biso moko te nga soki ezali nabondela kaka mpo na ngai moko mbele témoignage oyo lelo mbe napesi yango te me nakanisi moko na ngai na libota atungisami ntango la 4 fois mwana epuis mwana akomi na suka ya koloba ete maakoko nga nalembi nayokaki pasi na motema nalobi te nzambe oyo tozosambela toza na bomoi mwana nakoko na nga olemba tolemba te napekisi ye nalobi na ye toleka te kobimisa su liloba wana liloba nzambe aza na bomoi nzambe oyo ngai koko no nasambelaka asala ya minene mpo na ngai akosalela mpe ya minene napesi ye maloba ya kondima natondisi ye na foi azwi ebikia wana mpe atelemi. Toza na bandeko totika bandeko te boyo baza na biso pembeni bazobunga nzela bazoyeba nzambe te bayebi koluka nzambe te tolendisa bango na maloba na biso bango batelema mpe mpo bango mpe babika po eza na bamingi mpe baza na pasi na mabota na biso okotinda ye boye bondela me akobondela na ye te oyo nasi na bondela na lemba na banda kobondelaka nazwa eloko te me biso lokola balongi totelema topuse bango mpo bible elobi bango baza makasi ya makasi basunga boyo balemba tosunga bandeko na biso baza ya kolemba mpo tokɔta na ambiance biso nyonso totambola elongo nkembo na nzambe mpona na kati na mabota na biso. Alléluia. Nzambe azwa lokumu mama nzambe apambola yo merci beaucoup na ndenge ozali tout le temps présent na kati ya prière beleme na lisene balobaka ndenge nini basambelaka nzambe ndenge nini nzambe asalaka lolenge nini ngai eloko epesaka nga mpasi ti lelo bato bazali koyoka bato bazali komona me bato bazali incapable ya koluka nzambe moto azokufela kaka semule ti lelo baproblème ezosila te me beleme ozokufela kaka semule kolala kaka mokolo moko pamba ata na se obondela ozomona ngo lokola bamemisi yo building bomala mutu donc mpo na yo olobaka ke priere eza bien mais oza incapable ya kosambela objectif na biso eza nini beleme priere ezonga na kati ya ndako priere ezonga na kati ya lingomba priere ezonga na kati ya bavi na biso yango moto ezali important beleme sene diable azobotela bavi de priere azotika biso tokende bamisala oyo ezolembisaka biso oyo ezofaire fatigaka biso oyo lelo ekomi baraison okomona moto baraison azalaka ta kosambela te yalembaka kaka yakokaka kaka te mais beleme le seigneur tika nayebisa yo bato nyonso moni bazosambela awa bawasala mosala makasi bawakende bavi ya pasi mais bazolemba te na priere parce que bakomprendre ke vi na bango ezodepai na misala te vi na bango ezodepai na nzambe ezodepai na oyo ozozwa te mais ezodepai na nzambe yango nayebisa molongi moko bisika ozali likambo nini oyo eselembisi yo tala ndeko na biso abeke ye esalembi na ye ye esabaye na ye beleme apase na moment très difficile parce que ezali kaka témoignage bazokata yango mokuse mais soki toke na détail ya histoire oyo beleme ekosala bino mpasi mingi mais tala ndeko oyo andimaki aluka nzambe lelo toloba boye beleme makambo miome esili
Les nôtres, ma bébé, le Seigneur, moi dans la casa libumu. Tous la bébé abotama, bébé, alléluia. Tous la bébé abotama, bébé, akobotama na kembo, akobotama na kata roi. Nègre tozo bébé, ya serre na biso randi kuna, na monise randi kuna, amen ebele. Nègre tozo ki bébé na biso na kata prière à 50 jours. Bébé abotama na kata prière à 50 jours. Bébé dans le Seigneur, yeba ki ya yo pezali, panier zo circuler bébé. Problème yo sala liko tumsa motema na yo, ezala ya mukanda, ezala ya voyage, ezala ya kobota, ezala ya santé, ezala ya maladie songolo pakala. Bébé, il y a un miracle qui est réservé pour toi. Est-ce que mon long azanagai? Est-ce que mon long azanagai? Miracle ezali réservé pour la bébé ezali. Yango tika kembo na zambe, ezali kolobo mo inayo. Bébé bongisa mai na yo, bongisa lo kozala yango bébé. Toko bonde le pai na zambe. Ete kembo na zambe, ele kalango bébé ko kitakasi na yo. Bébé bonga mai pai na zambe. Tebite mama so dali lo basuka koloba. Mokwalelo avant de sambe para bande ko basa maladi. Bébé mikolo miracle kaka. Toba kitango Moïse utaki motan. Tawa kitaki akoma ki reona. Akoma ki reona bébé. Tawa uti prière au kiti ndenguye zali. Tawa uti prière au kiti ndem miracle zali. Donc mikolo miracle zana biso. Miracle zo tambo na biso. Est-ce que mon langue zana kai? Bible dit que voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom. Alléluia. Amen. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. S'ils boivent des breuvages mortels, ceux-là ne leur feront pas du mal. Ils imposeront le mets aux malades et les malades seront guéris. Benengouya Nzambe est disponible. Puissance Nzambe est aliawa. Soit comme ça, on a bisiko zali bébé. Yopel lelo. Miracle de décacher la fille yo. Yopel lelo. Puissance Nzambe est okuta na yo. Yopel lelo. Ozobi ma prière on a témoignage. Parce que bébé boula oyo. Ezali boula témoignage. Le te ko ba mingité. Bon moni ngala ba mingité. Bon moni ngala va verser mingité. Bon moni ngala tayi na mingité. Le te ko témoigner. Tangu ya côté ezali. Tangu ya ko bonde ezali. Tangu ya ko témoigner ezali. Bébé avant prière. Pendant prière on a après prière ezalaka. Ezate ko sambela ko mona la tete. Bébé nzaba ba longi ba mona kaye. Est-ce que mon longi ezana ngai? Zamba pambo biso balongi bisika tozali bobonga mabele bele sérieux tolito bonde le pa ina zabe penza malona zo biki sabino lo za pambo mikanda bimisa mikanda na yo baka misala bimisa mukanda na yo baka moso na ngobele beto tumisa yo bimisa ngobele be na ebike la tango zamba ko sala quelque chose yo za pambo banyongo zamba zo kuta na yo yo za ba blocage bako songolo pakala ozana maladi bako za tumso na zoto bele bonga ba pour le lo miracle zamba zo kitakasi na yo to pesi malobe pa ina mama le cependant bandeko bazali ko se préparer to pesi malobe pa ina mama est-ce que maman et pas ezali liloba ya suka ezali ete balongi mbula ya sika oyo ndenge papa moteya alobi moto na nzambe totelema tokanisa oyo ya malamu oyo nzambe akoki su kosalela biso po mardi elekaki papa ateyaki biso liloba oyo esungaki nga mpenza koreflechir epuis abandelaki yango lisusu dimanche nasepelaki na likambo wana ntango toyoki information toreflechir mpo tobanda kosala action. Alleluya. Alleluya. Tobanda kosala action mpona kokonfirme ete maloba nzambe ezwi esika. Alleluya. Wana nde ezalaki liloba na ngai ya suka. Merci beaucoup nzamba pambola yo. Ata tokumeli ntango molayi na kobondela nasepeli ya mabondeli ya balongi mpo ete tokende na baeglize tomona mateya mosusu oyo tozozwa awa te. Alleluya. Yango wana eloko nini ekolembisa biso balongi. Amen. Namoni yango te. Amen. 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 Totelema tozala molende tolanda nzambe oyo kino na suka. Bomoi na biso tokomona gloire ya nzambe. Alléluia. Jésus-Christ Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ Seigneur. Merci beaucoup, Maman Rose. Zamba Pambola partir à Colorado. Zamba Lomona, au besoin de témoignage de Moussou. Tu repères sur l'occasion de Moussou prochainement. Au voyage sur Gobaksa. Témoignage de Moussou sur Nzamba Sile Kosala par rapport à Makamounio. Sur te partager qui est le Monayo. Donc Nzambe a sali Bola Moutel Mebele. Moi aussi, ça m'a beaucoup de qualité. Tu regardes au fur et à mesure. Tu reposes ça. Tu repères cet espace pour la maman Nabisope. Ata to Nzambe Naye. Kaskat Nesika Otika Nzamba Lola. A Pambolo Bisika Ozali na Kombo Naye Sumasia. Bien aimé le Seigneur. Alingina Bisa Motomo Kobeleme. Biblia l'obin Abisoboy. Jacques chapitre 5. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Jacques chapitre 5. À partir du verset 13. La dame est bien. Père Seigneur. Où est-ce dit tango yo yamba? Parce que miracle Nzambe est disponible. Tu as dit que Montonioso. Oh, vous avez dit qu'on a biso. Bana tu vas dire prière. Tu ne jamais prière. Moi, tu as sans témoignage. La dame est bien. Tu ne jamais prière. Moi, tu as témoin. Tu as sans témoignage.
prière reste dans kota toni mi yango na ba miracle toni mi yango na ba témoignage toni mi yango na ba guérison toni mi yango na ba libération yango bien aimé prière ya mbala oyo yeba kezali ya yo pamba te nzamba lola azali presque wa kutana yo Jacques chapitre 5 à partir du verset 13 babi quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Est-ce que katikati na bino eza na moto moko aza na kati ya pasi? Bien aimé Seigneur, est-ce que oza na kati ya pasi likambo ezali kosala pasi qu'il prie babi abondela quelqu'un est dans la joie babi ayemba nzembo moto aza na sengo ayemba nzembo moto nzambe sasaleli yo te tatola nzambe kumisa nzambe yo oza na kati ya problème yo oza na kati ya souffrance babi ke tosambela yango bele tokosambela lelo tokobondela epai na nzambe nazondimaka témoignage epesami ezalaki mpo elendisa yo bele me boyebi oyo nini nzambe azali kosala mpe lelo mpe bele me akosala kati na yo loba amen tokotila ntango batémoignage tolobaki bele me bokoyoka makambo oyo nini nzambe asali alleluya alleluya bandeko somoyo batémoignage bocontacte biso parce que à partir ya jeudi 7 na samedi tokeka na batémoignage kino tozokota na programme mosusu. Quelqu'un parmi vous est-il malade qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en loignant d'huile au nom du Seigneur? Babi que est-ce que katikati na bino eza na moto moko azali malade babi moto azali malade abenga bakambi ya lingomba bakambi ya lingomba babondela mpo na ye mpe bapakola ye mafuta yango beme Seigneur yo oyo oza na mai zwa mai yo oyo oza na mafuta zwa mafuta belebe tokobondela epai na nzambe afin ke nkembo na nzambe eleka yango belebe komonisama afin ke nkembo na nzambe ekita katikati na biso belebe ngai nazwi mafuta oyo belebe Seigneur mai eza liboso na nga mafuta eza liboso na nga biloko mibale belebe tokosambela yo oyo oza na mai zwa mai na yo yo oyo oza na mafuta zwa mafuta na yo tozobondela sikoyo epai na nzambe afin ke nkembo na nzambe ekita na bomoi na biso afin ke nkembo na nzambe ekita na bafi na biso miracle na nzambe eza na réalité bafi na biso par le nom de Jésus-Christ de Nazareth belebe Seigneur bongama toli tosambela epai na nzambe zwa mai na yo zwa mafuta na yo belebe prépare yango liboso na nzambe pamba te ntango miracle na nzambe ezokota kati na yo belebe soko okoyaka na miracle te bana kozela miracle nyonso to na kati ya ndako okomona maladi oyo eza na yo okomona problème oyo oza na yango belebe kala mingi te ezodisparaître tozokwara na nzambe belebe okoyoka makambo ya ndenge na ndenge okomona bamaladi ndenge limo na banzoto ya bato belebe batémoignage ezali okoyoka makambo oyo nini nzambe asali bato bazalaki na kati ya impuissance nzambe asili komonisa makati na bango bato bazalaki na kati ya makambo ya ndenge na ndenge nzambe asili koguérir yango belebe lelo ete bikambo na nzambe tika ete ezala réalité katikati na vi na yo belebe prière elekaka te na kombo na yesu masiya zwa mai na yo zwa mafuta na yo présente yango liboso tokobondela epai na nzambe afin ke nkembo na nzambe ekita katikati na yo yo oyo oza na mai ozwi mai yo oyo oza na mafuta ozwa mafuta par le nom de Jésus par le nom de Jésus nzambe balongi nzambe oyo tosambeli pendant 50 jours nzambe oyo toluki na kati babondeli azala nzambe na yo ata soki osambelaki 50 jours te ata soki okotikaka lelo tika ete nzambe wana azala nzambe na yo tika ete nzambe wana amona yo au nom de Jésus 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 nali kolibere puissance ya nzambe katikati na ndako na yo nazolibere puissance ya nzambe katikati na ndako na yo nazolibere puissance ya nzambe katikati na ndako na yo tika ete mai oyo simbi mpe mafuta oyo simbi ebana kodéclenche miracle katikati na ndako na yo esika malade ezali belebe nguya na nzambe bana kokota au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus yo oyo oza na mafuta zwa mafuta na yo pakola yango na maboko na yo pakola yango na maboko na yo belebe Seigneur pakola yango na maboko na yo belebe pakola yango na maboko na yo tia yango na direction na nga elingi produire sikoyo miracle yo oyo oza na hôpital okozwa maboko wana kotia yango na moto bazali kobela yo oyo oza na maladi ya nzoto okozwa maboko wana kotia yango bisika ozali kobela me belebe tosambela nanu zwa maboko tia yango na direction na nga au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus nazali kodéclarer sikoyo ete Saint-Esprit azwa place kati na yo azwa place na maboko na yo miracle et accompagné maboko na yo Bible dit que vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris par le nom de Jésus maboko na yo eza capable de guérir yango na kombo na Yesu Masiya nguya nzambe kota kati na yo Biblia elobi na ngai na Acte chapitre 19 na verset 11 nzambe asalaki bachance extraordinaire na nzela na maboko ya Paul yango tika lelo eke nzambe alola asala bachance extraordinaire na nzela ya maboko na yo soki asalaki epa Paul asala mpe epai na yo lelo au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus
Au nom de Jésus. Bien-aimé, zwa maboko na yo. Simba bisika malade ezali. Zwa maboko na yo. Simba bisika problème ezali. Zwa maboko na bien-aimé. Simba bisika maladie ezali. Au nom de Jésus. Nazo déclencher puissance. Nazo pesa ordre. Yo maladie. Allez, bima. Bima na zoto. Bima. Na komba na sumasia. Yo cancer. Bima au nom de Jésus. Yo sida. Bima au nom de Jésus. Yo timer. Bima au nom de Jésus-Christ. Na komba na sumasia. Nazo déclarer. Ma maladie non sont incurables. Yo impuissance sexuelle. Na badi ko pesa ordre. Bima au nom de Jésus. Yo stérilité. Bima na komba na sumasia. Yo timer. Yo timer. Na pesa ordre. Bima na komba na sumasia. Bima na kama na sumasia. Ale bien pakola bisiko zali. Pakola na zoto na yo. Pakola bisika malade zali. Pakola bisika problème zali. Okomo la disparition. Yo zali ka desika bébé. Tango zali ko la muka. Okomo la disparition. Yo zali en Europe. Okomo la disparition. Yo zali en Afrique. Okomo la disparition. Le miracle na Zambé. Et ce contre la banda pour biso. Yamba. Yamba bikama. Yamba. Recevez la gloire. Recevez la guérison. Recevez le changement. Recevez la libération. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bikam e kota na ndaku na yo. E kota na chambre na yo. E kota bisiko zali. Recevez. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bien, mais on a service à guérison. Et ça service à guérison. Les autres passent à ordre de la maladie. On est kota ki na ndaku na yo. On est kota ki na banda na yo. On est kota ki na mwasi na yo. On est kota ki na mabari na yo. Na pesi en ordre. Allez, bima na ndaku yo. Yo malade, yo malade, yo le espoir na libota, na le bima, na le kende, yo maré baby, na zali ko déclarer, yo dans le premier rein, na zali ko déclarer si que et de guérison, et kota katina yo, au nom de Jésus, au nom de Jésus, na zomo na bikamo na Nzambe, ezo kota na mutu moko, na zomo na bikamo na Nzambe, ezo simba moto moko, ndenge ndeko komaka uti ko témoigner, azaki na problème belle puissance sexuelle, ali mo koloka to sambelaki. Mokoloka to sambelaki na butu na ngweleki bana bela amoni malmo changement badi yango bela mebi siko zali ya poto zo changement ya poto zo miracle na yo ya poto zo nguya Nzambe ya poto zo yango siko au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus allez recevez allez recevez allez recevez au nom de Jésus-Christ le roi de moi na komba la sumasia ya ozana mai tama ina direction na ngai na komba la sumasia boyoka ki ba témoignage à mai bela même mai oyo et remplacer comme on a insulté. Maï oyo, et d'aller si par la foi, par le nom de Jésus. Maï oyo, t'as d'aller comme Belango. Nous sommes à l'écoute de la carte d'autres yo, et comme Bima. Boyoka qui babilo qui bima qui pas bateau. Boyoka qui babilo qui bima qui pas bateau. Boyoka qui témoignage à moi si oyo belme. Oyo moi ne l'étant à Melimai. Abani ko santa biloko liaki. Après cela, tu as découvert avec biloko sorcellerie. Yango belme Seigneur. Nazali ko sambela. Soko zala mai na komba la sumasia. Ete nguya Nzambe la damaya yana. Nguya Nzambe la damaya yo. Et là yango. Et là yango. Et ça n'a plus que le médicament. Oh, tu es là. Au nom de Jésus. Soko zala mon toutou. Mai oyo belme. Tango komela yango. Na komba la sumasia. Et qu'on purifie tout yo. Au nom de Jésus. Nazali ko déclarer et que la puissance de Dieu. Nazali la komba la sumasia. Et moi c'est madame mai oyo belme. Par le nom de Jésus. Par le nom de Jésus. Jesus. Bele maison mai oyo mela yango. O mela yango. Boaka yango na ba salle de bain. Boaka yango na ba chambre. Boaka yango na ba salon. Boyebi histoire ba makile bimi. Boyebi histoire ba makambo esala mi beleme. Boaka yango partout. Boaka yango na porte ataku. Beleme le Seigneur. Tanga bikamwe sekoki. Tanga gloire Nzambe sekoki. Tika tengwa na Nzambe simba yo. Tika tengwa na Nzambe beleme mona yo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tanga zali ko mela mai oyo beleme. Nyoso oyo kuti na kata libumu. Oyo liaki na nyaki ndoki. Oh, liya na bandoto. Bebe yeba yango bien. Yo oh lota bandoto liya kabiloko. Ezali bien kamba sorcellerie. Yango bien Seigneur. Tika te mai oyo. Elongo na ba semence noso. Ya ténèbres. Ya ba mari de nuit, ba femme de nuit. Ya sorcellerie ba foutement. Ya ba occultisme et magie. Et bi mana katsa zoto na yo. Na komba la sumasia. Na komba la sumasia. Na komba la sumasia. Recevez la libération. Recevez le miracle. Recevez le changement. Le lait aliment le changement. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Kosanga tenguya Nzambe ekota kati na yo esimba yo bisika ezali na komba na sumasia tika te ndako no beleme za libéré tika te message mo libéré oza kina kati ndako na yo ekende beleme zo mai oyo mela yango zo mai oyo pakula yango zo mai oyo sokola yango boaka yango na basade de bain boaka yango partout à partir à lobby ba témoignage beleme bandi à partir à lobby okota to Nzambe
soki ezalaki makambo ya mikanda na yo ekangamaki zwa bele seigneur mafuta oyo pakolaka na biloko oza nango okomona déclenchement ekosalama bele seigneur tozodéclare parce que toasu makambo ya koloba te toutaki na montagne tolalaki na se togenaki tolobi oyo tokoki koloba na ntango bele tolali likambo koforce te nzambe na biso aza deja wana aza prêt apesa biso oyo toali koluka epai na ye tolobi ntango moïse awutaki montagne ntango akitaki nde akomaki rayonna ekomi ntango bele ozala rayonna okomi ntango ozala rayonna loba amen est-ce que balongi baza na ngai est-ce que balongi bazwi quelque chose lelo est-ce que bele oza na foi que lelo bozwi quelque chose est-ce que oza na foi que maladi na yo esili est-ce que oza na foi que guérison ekotikasi na yo est-ce que oza na foi que nzambe akwesi banguna na yo est-ce que oza na foi que gloire ya nzambe eza partage na yo yo mpo kotémoigner au nom de Jésus Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Acclamons Jésus-Christ le roi des rois. Acclamons Jésus-Christ le roi des rois. Jésus-Christ est Seigneur. Acclamez Jésus. Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Alléluia. Bien-aimé, tika ete nzamba zo lokumu, tika ete nzamba kumisama pour avoir bandiko sala. Bien-aimé, to continue tanga ba miracle. Mikolo ne so miracle na miracle. Mikolo ne so témoignage na témoignage. Boyo ko so ba témoignage musu bien-aimé lobi mokola jeudi. Boyo ko ba témoignage mususu. Bien-aimé boko so yango ebele. Ya ndenge na ndenge. Pe ko leni sa mitema na bino. Yango de ko so na dibiso. Tika ete nzamba sunga yo, nzamba pambola yo. Tozana programme de sa prière. Tozo continuer bien-aimé Seigneur. Tolobaki mois oyo ya janvier. Ezali mois oyo tozali ko dédicacer année na maboko na Nzambe. Talande ko bele a partager makambo to lobila. Tolobele ki likambo bele Seigneur. Toyeba yango be pona ko koma na destiné. Ezala makambo oyo accompagner ka destiné. Tolobaki likambo ya la première des choses ali likambo ya information. Faut vous aller informer. Pona oyo ba ndengo zali ko tambola par rapport makambo fa sengelo sala. Ya mi bele tolobaki likambo ya réflexion. Ya mi sa tolobaki likambo ya prière, pe ya mi tolobaki likambo ya action. Et si tu continues dans l'action, il y a un moment de cause ici quand vous allez, tu continues dans l'action, tu continues dans la prière, puis tu as la aussi la tête au pas mon abisso. Il y a un moment de Seigneur, tu as été dans là, à mon abisso, à pesa abisso, ou les posa mité mon abisso. Bika mon azambe, oh sur les lots, bel meilleur au tête la zambe, pour la haute zambe, c'est le sala, 4-4 dans mon moyenayo. Zamba sur le kumu, pour la nuance, ouais, ça m'a mis 4-4 dans mon koalelo. Tu dis, c'est pas ma longue boy. Bah, programme là, vous allez couper sa prière. Tozali ko senga na biso bisika tozali bien aimé to partageaka pona ko pambola mosala o pe ko pambola bato nyonso bisika bazali. Tomoni bato mingi bazwa miracle grâce ba partage na biso. Facebook a permettre biso de sous-souter. Bien ko partageaka wana ndemte et da biso pour permettre bande ko mususu bisika bazali ba pambola mana matea on. Yami bale. Tolobi boy. Mokolo ya dimanche oyo tokozala na réunion. Et comme ça, à 18h, il y a biso awa, qui nous 19h30. Moi, on a pas mettre calcul, il y a pas air, parce que ande auto ali tellement décidé que Nzambe a kosala makambo nano salate. Nzambe a komoni sa malolenge na moni samate. Soki to sambela bele baloto ko sambela sunenge to sambela te. Parce que ande oyo bele eza ande oyo pona biso ko lekate. Loba amen. Yango tambe na réunion tokozala ngo kola dimanche oyo à partir à 18h kino 19h30 pour na bisowa bande komso kozala ba minuit bande komso kozala suli ba 1h na biso ba heure nini belle mère Seigneur zamba sala sa bisoka parce que ba heure est différent to apena na difficulté makasi pona yango wana bande ko nyonso bozoki message to zanga te dimanche ezali ko ya tokozala na réunion munene à partir ya internet wana pona ba longi pona lingomba tozana prière na biso de 12h à 14h dimanche. 12h à 14h. Bandeko tona na formation. Après dimanche oyo. Dimanche oyo kolanda kuna ba formation ezongi parce que tu as 3 à 4 leçons o to repesa de façon accélérée pour na to clôturer formation na biso na première promotion o tozana yango. Yango bandeko nyonso bo milengele bo yeba ke dimanche ezoya tu repères un programme normal, mais après dimanche, formation la mission continuer. C'est alors à la fin d'être repéré ça va brevet. Tu reçois la cérémonie mon néné, il y a mon néné, tu viens ici, tu as néné, bakoya, cause la mission la cérémonie wana, tu reçois ta toge, tu repères ça va brevet, tu repères ça va médaille, tu repères ça va syllabis, tu repères ça biloko nyoso, tu vas la formation, on a battu les sengo.
Donc, on a une formation, ben, Seigneur, voilà peut-être au compte de la deuxième promotion, mais première promotion, tu dois clôturer la minute très bientôt. Bande on a reçu baptême, tu repères ça peut baptême. Parce que baptême, après baptême, la carte, tu peux écosala, pour la bande on a baptême, tu repères ça peut baptême. Si quand ça va pas, mon abisso. Pour la chaîne, abisso. Bon, mon chaîne, même qualité de lumière, ils ont changé, parce que tu m'as dit qu'on se bat Babylone, Miké. Alors, chaîne Nabiso, tu as dit que tu ressembles à chaîne Nabiso, tu as clôturé l'opération dans le mois de mars. Bande de connaissances, tu as dit pour la soutenir chaîne, tu as dit que tu as 10 000 $, pour la sombre chaîne. 10 000 $, ils ont le côté, ils ont bon kaka, tu lia kango, tu sommes la bituka, tu ya kanango kenda kanango, donc ils ont le côté. Vaut mieux ça la souvenir et pas une Zambé, ça la action de grâce. Biso tu as dit action de grâce, biso tu as ça et ça te quand tu repères ça passer un bon côté. Tu pèses sa chaîne. Tu sommes ma chaîne, tu pèses ça pour l'ensemble. Il y a un bel Seigneur, dans le mois de mars, la fin du mois de mars, dès que tu as clôturé l'opération. Mais tu as 2 ou 3 personnes, automatiquement, dit qu'on réagit pour la soutenir chaîne. Bel mais tu dis comme ça, mon néné, tu dis qu'il y a un sika, et pas mon appel te belé, le col a néné d'aller au Sungabatu et belé. Surtout dans la période, bon, mon imbo, que ça n'a pas belé, tu dis que le sambo est d'aller au Sungabatu et belé. Si tu as été en balola, allez, quand tu as pambo la biso, na nyonso d'aller au Sala Makat na biso. Biso là, tu as dit mon collègue à jeudi, à partir de 23h, qui nomme minuit, na air na biso ya awa. Bande de vous avez un témoignage, bon, pèse à biso, un témoignage na bino, na souka awa, comme la biso, pour que tu aies un va intervenir, mon collègue à jeudi, puis mon collègue à samedi. Alors, tant que tu as une intervention, dès mon collègue à samedi, tu as eu la yango sous, puis tu as continué au bonde là. Yo aussi miracle, pour bon, ben yangote, tatola nzambe pe nzambe akopambola yo. Voilà mokona lelo tosuki awa to sepeli mingi beleme na tango to lekisi ensemble le mona biso. Bon se préparer. To do tikaka ba vide ya ba mercredi, ya ba vendredi, ya ba lundi na mois oyo kaka janvier pona oso kata ya kokanisa. Ba tawana ezata ya kosalika mususte. Ezata ya kotala TVT. Zwata ya kokanisa. Pe suka na ngobe mese na to ba ndenge nizamba kotamusa biso. Tu as la retraite, et vous allez la prière, puis vous allez la réflexion. Vous allez la canissa, bon, vous allez la prière, tu vas mettre sous. Et Zabalola, on est fidèle à Rotikaba en Haïti. Bien aimé le Seigneur, si vous avez un Zabalola, pas mon abisso, si vous avez les camots, tu l'obité, tu vas rappeler, biso en bien aimé, mon collègue jeudi, tu vas le bayango, bisika no son tozali. Zabalola, mon abisso, à pas mon abisso, la commune Sumasia. Tout le monde ne pas dans Zambie pour clôturer prière Nabiso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, na kombo na Yesu Masia. Na aliko sambe le pai na yo. Yo zalaki na biso na tango to tiko bondo le pai na yo. Sembo na loboko na liko na moko na moko. Ki mena Zambie e accompagner moto nyonso. Na sengi makaya na Yesu Kristo. Ezinga bato nyonso. Ezinga bapongia lelo. Ezinga babutwa lelo. Sécurité na yo Nzambe. Ezaliko la moto nyonso. Na kombo na Yesu Masia. Na déclarer Seigneur des armées. Et te kimia na yo. Et accompagner moko na moko. Zamana bikamwa, pesa ba révélation, la kisa makambe batami, et pas une bande na yo. Boutoua le lonzambe pambolama, to boyi bandoto mabe, to boyi misala mabe Seigneur, to boyi batak nocturne, et ça influence le kolabana na yo, au nom de Jésus. Pelisa moto na yo, na kata bandaku na bango. Zamana liko sambe na so pas na yo. Monisa pour bande konoso, o bazali kono na biso pour la bango zali journée, tambola bango na journée, pambola ba journée na bango, ba o bango na pena rediffusion, pambola bango na comme les sumasia. Tika te témoignage pesami, et pambola bango na bango. Et lundi sa motonyoso, pe gloire na yo, et accompagner bana na yo, na nimike bikamwa, et coacher pas bana na yo, na nimike puissance na yo, et coacher pas bana na yo, na nimike sécurité, et coacher pas bana na yo, ba o ba koya na nzela moko, Biblia lobi na biso, ba ko kima na banzela sambo, ba ko kima na banzela sambo, ba ko kima na banzela sambo, mbula oyo Seigneur, ba nguna na biso, ba ko tikala ko so autorité liboso na biso te, ba ko tikala ko so supériorité liboso bana na yo te, ya moza be na sambe le pa na yo, simba moko na moko na loboko na yo. Biblia lobi na biso nzambe ba oyo simela na boko na yo moto roboto na bango za bazalité si baba na loboko na yo na kombo na Yesu Masia mobateli musungi pe motamuse balongi nyonso nous t'avons ainsi prié amen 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 toza balongi tikaza na balongi amona yo apambola yo balongi mbula oyo mbamba na Yesu kino na suka poyambala oyo beleme ekosimba Nzamba za na biso na kombo na Yesu Masia tokutani mokolo jeudi na 23h à minuit. Au nom de Jésus, amen.
na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza mosali nzambe un missionnaire oya tea na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atea na bamboka lokola ebele oyo tosala ba campagne ya makasi oyo pe tomona pe loboko na nzambe pe bitumba makasi kasi nzambe alongisa biso na bamile lokola bakikonka na bakongo central pe partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza mena na niveau ya États-Unis azosala nzambe donc tobanda na bazamba mais lelo nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon studio mosali na nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel.